en autre partie dans le monde mais quand on peut être la biso solo tant yo qui papa bazo prier kubanda koyoka te tant on a le tourné à docteur bamona qui okufaki déjà nini yo bana komona pendant moment wana alors que le docteur bayi que ça ne va pas que okufi yo bana komona ni tika nde to wento to sona esa na soka kaka pe maizo suka nga esa grâce avant kaka to solo nga zanga mo pata kina posa mota banga na zanga moko to vanda ka to solo to vanda ka to na do ko se forcer ko solo na esa na to kaka bien te mote mo suka nga bien avant ça faut aussi ce que o ebe ko te mais faut sambela nzambe makasi po ozala ki lisusu te so kufa ki déjà ozala ki penza lisusu te nga mo kutu na banda ki kokoka lisusu te wa maloba ya munganga wana ye infirmier wana bi nga mo kutu na banda kokoka so te no ozala ki lisusu te de so kufa ki talando sa bongo so kufa ki déjà talandi ba ndeko sambala singa skondi ba papa banda ki ko sambela ndi ba banda ki ko ne banda ko s'agiter ngabi yo. Shalom, shalom, bien-aimés dans les Seigneurs. Merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleur site, La Voix Céleste, en train de nous suivre. Ici, Bonzambe, et qui t'a rendu mon nom, la Bonzambe, na Bonzambe, Lola, et so fout à mon nom, tu es rebaqué, nous avons voyé, Wapi, Naman, Soazo, Saïda. C'est un grand merci à la réunion, surtout parce que nous avons vraiment un salo pour les Kenedigoso. Là, je vois les pasteurs, les amis, ici à la bouche. Autorisé de l'éternel dans la Maziri, na filo moko ya motema ya bivense de homope na maman Gisèle Luke depuis motema papa Emmanuel na Boston les frères Patrick Ongena Zamba Lola mon na maman Sylvie Wachin na Chon fond na bino nyonso bobenga biso maman Mami Mbunga papa Blaise Mbunga Bonzambe na Bonzambe Lola ezofuta simona to ya robaken Zamba moto voyez va bien aimé dans les scènes bino ba onyo chobola na biso vous avez vraiment connecté na émission le rien qui est la vérité vous avez vraiment béni vous avez édifié na émission le lot beaucoup yoka vraiment ba makambo ya mingi oyo ke nzambe na biso azosalela bana na bien soki yo poza na problème ozana tam yeba ke nzambe alola azana bomo nzambe atiki yo te sima ya rola na témoignage ya lelo ya ndeko na biso mo ya mwasi oyo pe ke tozana na plateau oyoka ye très bien aimé oki akufaki nzambe alola yo kotalisa bolamu na ye na vie na ye bien aimé dans les seigneurs ako témoigner to kombe au commenter na pasteur na qui est père spirituel na ye ko kisaki bonzambe ina maloba na émission lelo to banina papa Richard on a le visionnaire de l'église. Shalom papa. Shalom mon bonne santé l'homme. Santé zamala mon nzambe vraiment to fais shalom maman. Maman vous bien? Vous bien. Fais son moté yaya vous bien? Papa. OK. Merci beaucoup. Avant que tout soit na ba maman, to banana papa, mais on a expliqué biso histoire très bien et par rapport au voir ndeko yo yemoko akufa ki pe assez quoi qui bien aimé dans les saints to banana papa oyazali père spirituel de pasteur Richard Kazali. Papa dit solo en ezandenge ni. Merci beaucoup pour la parole Mosali Nzambe. Yambwete toye bana kubanda na zali ko évoquer le moment makasi papa verset mon kokati na Biblia pozali na Psaume chapitre 33 le verset 18 à 19 ezali koloba voici l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent sur ceux qui espèrent en sa bonté afin d'arracher leur âme à la mort et de les faire vivre au milieu de la famille. Et nazali kokumisa nzambe parce que li solo tozali kolobela mokolo lelo ezali li solo ya ndeko Gracia oyo azali elongo na biso sur ce plateau. Nzambe na lola lolenga azali koloba azali koveye likolo ya bana na ye mpona koyeba na kolongola âme na bango na maboko ya kufa. C'est ce que l'Éternel a accompli comme un miracle dans la vie de cette sœur. En fait, sœur azalaki na problème ya appendicite eyebaki na kowumela mais ezalaki chaque fois ntango opération ningi esalema nzambe alobi te eyeba na kosalema te parce que akokufa na opération. Et nous avons pris tout notre temps en prière jusqu'à ce qu'un Nzambe aille couper sa permission que l'opération est salée. Tous allons qui mobiliser l'opération et qui n'en bien.
lobi nango tolungwe ndako mpona kokita na hôpital place ndeko azalaki olenge nzambe abongisaka makambo na ye tozobima vers 11h toyambi mopaya moko nde afrene makolo na biso nde ye kosalema ke toye kokende na hôpital avec un grand retard vers 14h ezalaki pe jour ya culte et on n'avait que peu de temps pour toujours tokende culte mais le Seigneur par sa grâce ayebaki na kotraîner makolo na biso parce que tokutanaki na ndeko moko wa mwasi oyo abandaki kotalisa biso bandoto ya monaki toyebana kosunga ye mpona koyebana kointerprete yango et pendant que tobandaki kosolola nde ndeko mwasi alobino ayebana kokende kosalonge moke parce que abandaki mingi ça n'a pas pris même 10 minutes nde babengi madame ke azobenga ye kati na chambre ere azokota kotike ndeko azolenga makasi ayebisi ye abenga munganga baya batala kele le problème ere azose déplace komi epai na munganga ere azozonga précédé munganga akotike ndeko ayebaki na kosalonge ndenge moto akufaka makolo na ye bien maboko na ye mibale na tolo et il n'y avait aucun signe de vie nde babengi ngambangu munganga mpe aye abandi kosimba mpona kotala basini vito nyonso eloko ezalaki lisusu te donc munganga confirme ke ndeko akufaki dépassé confirmé d'ailleurs ere nzambe azongisi ye munganga ye yaya pourquoi osalaki boye il faut osambela nzambe mingi e nde tobandi kosambela na ngolu na nzambe après plus de 45 minutes nde mpe meye kozonga kati na ndeko mais cette fois là ndeko abandi kobenda pema ainsi de suite et toyebaki na kopamela esprit de mort et esprit ebimi nde ndeko azongi normal asutuki abandi kotuna bandeko moko ayebi malamu mwasi na mobali eske bazali awa te yo omoneli bango wapi alobi ere yo okei mpona koyebisa munganga mama ngai namoni bango bakoti awa bayebisi ngai toye kozwa yo mutuka eza libanda lokola baopere yo oya kovanda epa na biso po tosunga yo wana makambo amonaki wana makambo ye azomona na ntango wana biso ntango akufaki wana e ye ayebisi bango ngai na probima te soki paster aautorize te bango bayebisi no tosololi na paster toyokani apesi ordre ke tozwa yo tokende na yo ye mpe azoboya alobi akoyeba na kokende te nde kozonga mena na kati na losambu discussion wana esuki ke ndeko aboyaki kobima kambi meme bango bazwaki biloko na ye babimi nango ye atikali e nde ndeko aye kozonga e nde ndeko azali na bomoi je pense que baparti mosusu mama pasteur akoyeba na kobakisa me ndeko ye moko akoyeba na kotalisa mena butu ere alali ere nzambe abimeli ye révélation oyo nzambe atalisaki ye likolo ya ce qui s'est passé na moment wana parce que nzambe atalisaki ye ke ye moto atrenaki makolo na biso epuis maloba oyo biso tobandaki kosambela nango nzambe moto atiaki biso yango na monoko c'est que ntango tuna pasteur ere azosambela alobaki liloba boye te e ngai moto natiaki liloba wana kati na monoko na ye parce que ere alobi liloba wana nde bato oyo babandaki komema cercueil na yo bayebaki na koeshue parce que c'est en ce moment là nde nabimisaki esprit na yo nde bayebaki na korate me ye akoexplike yango malamu papa tozozongela o tokeye pa mama ameka kopesa explication na avant que tokende pa ndeko mama eloko nini okobakisa par rapport ya résurrection ya ndeko na biso ya mwasi akobakisa mama simali mpona maboso
Parce que maman aloba na se moi makasi. Bon, na akolobaka que tofandaki tozopartage na ndeko wana mosusu ya mwasi oyo tobandaki komeka un peu koexplike bandoto oyo ye amonaki abanda kocomprendre te nde mbala moko ye atelemi alobi ke alembi kofanda akende kosalonge peut-être juste deuxième jour après opération akende kosalonge alembi nde après soki 5 minutes boye nde baye obenganga te azobenga yo na ye nakuti azolela vraiment azolenga mino kutu ezotuta o mama naza na fièvre makasi nazoka fièvre makasi nasenga yo uti okotaka sikoyo fièvre makasi ndenge mpe nazoka fièvre makasi benga minganga eya nake kotaba minganga bango mpe bazozelisanga kaka zela sikoyo na bai nazela bango mpo toya na bango nzela moko me namoni ezotraîne nde na ye kozonga to nazongi mpona apesa ye sikoyo réponse yake balobi ke bazoya nde nakuti asalonge ndenge ebembe elalaka wana atina maboko na tolo nde batiaka ebembe nde na bandi obenga ye grâce azolamuka te grâce azolamuka te na bandi oningisa ye grâce azolamuka te nde na comprendre que ezalaki problème moko ezalaki déjà na problème moko place wana nde na bimi nabengi pasteur nde tokoti tobandi kosambela tobandi osambela tosentir réellement qu'il y avait vraiment un sérieux problème nde munganga mpe aye koya akuti biso en plein prière adérange biso mpe te aye kaka koconsulte aye asimbi ye na liboko nde basimbaka mpona kotala abattement ya cœur asimbi ye atali biso mpe tozokonzeka kosambela alobi elobi atiki atali ye na misu après ye asimbi biso pour la deuxième fois atali biso mpe totuni mpe eloko te tocontinue kaka kosambela mpo tocompreneaki déjà nde atiki ye abimi akei aye kozonga pour la deuxième fois ayi nda bandi obete siko bambata azobete bambata mpona koessaye un peu koréanime ye bandi obete bambata azolamuka kaka te ale akei lisusu mpo asaki batour ebele akei lisusu aye kozonga abandi sikoyo kotia ye manzaka na baepole azodi te manzaka na baepole ti azolamuka kaka te nde abandi sikoyo kofina ye mitu ya mabele sikoyo biso ntango ya osala babiloko osala na biso mpe tozoprie banda sikoyo kosimba ye na nzoto tosentir na makolo ekomokoma deja pio makolo ekomokoma pio nde mpe bandi komeka kofine buto mabele ti ezosimbaka te nde aye kobima ake sikoyo libela otikali mpe tozokontinue kaka koprie tokomprenai jake non awa eyasu makambo ya munganga te mpo munganga kutu akoki nde kutu kosala eloko moko te ekoma eka problème ya nzambe nde tobandi koprie nde aye sikoyo kosala kozongisa souffle ntango akozongisa souffle na ye ekomi sikoyo ya ezokende neti baronflement ezaka ya suka oyo moto akenda kofela nango wana ezongi lisusu ya baronflement bongo tocontinue su prière ti nde wana ala ye kosupuka sikoyo normal na ndenge papa utaki koexplike awa nde akomotuna soki eza nini bon biso mpe sur le champ toyebisaki ye mbala moko problème te toyebi te problème eza yango te olalaki nalalaki mais sikoyo boza kosambela yango amino eti boza likolo te problème eza te ozalaki na yo bien bapriere nyonso to bobanga koganga kosayayokeloko te même bato mosusu bazalaki na mbeto ezalaki pembeni ya oyo aye bazalaki panike aussi nde baye kobima na bango libanda na malade na bango mpo bazala komona bandosala bango bien te donc bazala kosolola na ye ya quelque temps mbala moko oyo aza su te nde tocontinue prière wana nde pa ye kolamuka opesi mito mpa mama grâce ok mama bando bazolanda partout dans le monde ndenge nanga kobetela biso lisolo ntango yo ke papa bazoprie obandaki koyoka te ntango olala to ndenge docteur bamonaki okufaki déjà nini yo obandaki komona pendant moment wana loke docteur olobaki ke ça ne va pas ke okufi yo obandaki komona nini merci même de Dieu pendant que nazalaki ya kolala eza eloko moko soki naza na bomoi eza par grâce de Dieu tovandaki ndenge pasteur awuti koloba tovandaki na bango avant na bango baya tovandaki na sere moko pembeni wana
banda mo ne se ka nde to wento to so na se ana so ka ka pe ma ezo su ka nga se a grâce à vanda ka to solo la nga zanga mo pa ki na posa mo ba nga na zanga mo ko to vanda ka to solo to vanda ka to na do ko se forcer ko solo la ne sa na so ka bien te mo te mo su ka nga bi avanda ka to su mulunge mais là na moi site to venti to bantu ko solo ne se na ke la bi te vanda ka na vandi ti ba ya mo wa papa ba ye kokota wana ba ye kokota ko tinga se rovani bana nga bibu avandi bantu ko so na bon ti mo na moni na lemenga bite na ke ne kola na zaki ni fièvre ni eloko kan ya ndoka pima mukuse nde na koti na chambre na lala nde na nina se soulager nde na bengi mama pasteur aye asuninga pona se soulager net anazo ka kotinga so na zo lenga na zo lela penda donc fièvre nga moko elekela kinga nde na se ça va benga munganga aya obetanga pe bakisi ndabisa va nde akia kobenga munganga nande pe na mataki bato chambre coup bazo kamanga yo mtu so la kaka siko komi ya kolenga kolela bonini otoko sanga ba yo kuza kina zo ka bien nde na bite na lala na misi patron pona mali eta munganga ya nde na mantina mbeto kanina misemba maki nde pasteur otikolo nde na lali ngala mimoni na lali mais oye bandaki koleka ni na nde na ndikala baki na milala lali na ngawana nandinga kende kobenga munganga nande munganga yaki nande babandaki kosala prière na tikali koyeba kuta atelo komoko te kana zaki okanga miswana na komona bande komi balonga na yebi mwasi na mobile na moni baye kokota po chambre et pona zaki na simaniti ya porte na moni ko momi bale baye kokota batemi siko peme na porte bazo talanga o toye kozwa ngamba bozanga bokene na ngaba o te basali opération yaka to vanda bisiko vandi wana kozala penza à l'aise te biso mo photo kipe yo ozala bien donc na pota po ba répondre o ezala penza normal ngaba ngai na kokende na nga na bino te o te pesa blement to kende ngaba hankiti ko alati yo mobile alati pene veste oui bien penza ya mwasi alati robe penza to ngela soir ngaba nga na kokende na nga na bino te bomoni na esi boleki na place ba bagade mele ba bomoni pasteur avant na te o te si to soye déjà pasteur ngabite comme ça na pasteur ça bombi sa na ni pasteur akota yema ko apesa mpuna ki o te si to soye na pasteur ngabite soki pasteur aye atenga na kosani ni nga na kokende te o te si to sola ki déjà ngabite nga na kokende o ya kaka to kende ngabite na kokende ay bisinga te to yeku na mutu kana biso chip na biso ezali banda to kende kuna okozala les ngabite nga na kokende na bino te wati to so na bangwana kana zaki okanga misu na ipe kuteke ba papa ba osambela na ipe kutelo ko moko tinga bise to sa bomba dinga bino okende na bino te baba nisko ko simba nga na boko poto kende nga bibotika nga na kokende te nde mwasi na memi bilamba ko mokena nga biso sa biloko na nga so pasteur azate nga na kobima nga na bino te so pasteur nda kota wa sambeli so masuka bo saint to bino sa pasteur nga na kokende te o yo to comprendre te point neso ke si to so déjà na pasteur makam dise nga bi na kokende na bino te ti to sela bango ba diwana mwasi na mimi bilamba akina nga bi na kokende na ngate boyebi ke na zakate ti na yoka na ngate ni sinu ke na kokende taka pasteur kuta zate na kokende tata bo sende ngini merci babi nande sko to ndi ko sa bango ba version des paroles wana ok ça va que pasteur adate ça va kasi na bi na kokende ba bimba kete malbanda nde mama ko na ko sutu kana to ko sutu ka boy kuti ba telemelinga mais ko na bani ko mo telemelinga boy twani o te lokoti yo monini ni mando tuna bango kinga na yake ote yo na yake ote oyo monini ni ministre ngamba tana zaki ola na zayo kanga misu na moni intel ay côté nga zai sanga ni ke to kende bango de kuna bako zwa soin nga bien na ndako ba zwa soin nga bien tete mana za na pota na kende na bango ote bango ba ya tenga musu nga na pongi kana mtu mkena pongi na moni bango o intel ay parce que pour na comme bango problème nini elekia ote pour mi tatu tout nde to bimina bango to vandi libanda to bimina chambre to vandi libanda nesko na yeko mona munganga ye ya usala ki bongo pona ninga mama na sali o te ko sala su bongo te na bongo ko sala mama na sali nini abiti pena na fini mtu mabele na bicho kutu bakisi no wana oyo kata pasi moko tenga bite no ki pasi te ofina ki nga ya okende ki wapi niki no pna ki niki pa ite na zaki yo lala te ya balala ka bon te ko sala su bloka bon te na se na ebi na ngeloko tine ça va faut aussi que ebi ko te mais faut sambela nzambe makasi po ozala ki lisusu te so kufa ki déjà ozala ki pendra lisusu te ngamo kutu na banda ki kokoka lisusu te wa maloba ya munganga wana ya infirmière wana bi ngamo kutu na banda kokoka so te no ozala ki lisusu te de so kufa ki ngai
abi yom tabete abi obani kutu ko sa de ba conformance suka ngabi ngai bana ke sa ba conformance suka na zandi na za ba mo po si na vana de na kufa ba kufa na miso na mwana so ta se conformance suka wana ils déjà liwa ngai c'est que dans la tabité c'est que faut le canton na casse et si to tient sur la pasteur comme dit ko ça tiens moi ba ke na bango ndeta na ekola na butu tellement on est kokota comme bando bitana solana elekena kinga moko ndeta na ekola na butu ndenta mesuka bandi ko talisanga makamne sonde babande ki ko sambela ndeta bande ko sa ba renforcement suka wana ndeta bande ko sagiter ndamba bandi ko lakisanga na bi bandi so ndamba tondo so ndamba bi donc abimelinga na ndinga bondami bote abimelo kwa infirmière ateni sko liboso nanga asinga bi na lingio makasi na linga ko makasi vraiment musolo nga za ngolo posa nona ko sa linga na ko kotika yo okufa bongo te neso ngaso comme c'est infirmière pour nyozo nga babiloka bongo o tinga za na infirmière te na za nzambe nga bi nzamba kokola ta bilamba ya infirmière ndo la sécurité habité tala ndo sa bongo so kufa ki déjà tala ndi bande ko samba la singa ko ndi ba papa bande ki ko sambela ndi bande ki ko ne bande ko sagiter ngabi yo zalaki wana o nga na zalaki wana nga zaki na sima na bango ti bande ko sambela nga mna ko tia bango maloba na munoko nga maloba ni bande ko tia bango poto to sala papa bande abandi ko ebisa nga tela kufa kitala bone bande ko saba déclaration ni abandi ko sanga bi ba makamona so bande ko lobanga ni kuna teki bango na munoko maloba déclaration na makila o pasteur asopa mtanga bimisi moya na sopa makila ya Yesu ndene so ba okay na yo mutu moko ta ko ka tsango abingani kuna zaki na sima na bango na zo tia bango maloba ni so na pa ni basi ba ko ka kokende bako kokende na yote disco na ayeko lakisanga suki bana bamemi na kata mutu ko bayaki nango cercueil na kati babandi kokende nango ti bakomi place moko boy esprit na kata cercueil donc na kata cercueil ezate bango bayeba kite cercueil bakena onka ya pamba ti bakomi na kata libulu bakisinga presque moi batu bazalaki wana ona yebi bilongi bakitisi cercueil wana ndisco mutu moko na ayebisi papa ono bayeko zonga na hôpital abi po nini yo ozo namoni ba mikolo bana batu misusu bazate siko po nini yo nga okotisa mwana o po ni abite ngandi na za mukolo na ngandi na sani na sokoti abite yoko kotisa ebongo te aza mwana oyo aza ba parents azate na batebele po nini namoni batu misusu teke kaka nombo biso toza boye ekosimba te fonga sani ni na benga batu misusu baya bake grâce à sani ni akufi avant to koti na libu c'est siko papa na ko zonga bite yo mwana yusu makambo sa bite grâce à kokota boye te fonga benga batu nyonso baza bake grâce à sani ni akufi matango kokosuka kaka biso boye nde mutu wana azwi téléphone abengi ndeko biso musu ya mwasi ayebisi abi ndenge toza est-ce que grâce à kufi abi ngana mtege grâce à kufi mais toza na intel nde ayebisi abi passer ngai ndake pesa tonton no ayeki ko zwa na hôpital bani ko soigner yo ndenge nini yo ki ko zwa ozotaga sabatu mususu ba camarade ni ba ebite ba mususu ba ebite o te makambo wana etali yo ndi ba komo sama ba discussion d'abord ça là à l'escole babengi nde bakati moment téléphone na kanda abi makambo na solution na mutu na téléphone da bengi moment bato bakota ba cercle na kata bulu abengi ote bozwa cercle bokota na kanda ndesiko batombola cercle bozo ka cercle kilo batombola ko cercle kilo moya ba ko tia cercle na kata bulu te nde bato ba biso eloko abonné samela biso te première photo tombola cercle comme kilo et c'est cercle za na mutu na kata papa na répondre abi cercle za na mutu za na kata bite mutakoza na kati boete cercueil za la biso batu toze belé boto ta cercueil na kati to ko kokota te nde moka za kabite to fungola na ba fungola ko batala abi papa ba jeni ni bino bosesa biso boye na cercueil pamba boni boko ta cercueil pamba muta za ki na kati o te mu cercueil ngo bo commencer sa biso ba je poni bo bosesa biso ba je bo bengi biso poto sa musola muta za na kati boya kuna ne cercueil pamba chance ko to fungoli ba mandisiko ko swa na kaka bango na bango wana nde maman pe na yeko sutukande maman pe nzamba mandiko esanga bina linga ko mingi oza muto na bengi na kata musana nga oza mosoza servante na ngai jamais na koki kolinga mabe ekomela tala nyonso ta o ba yino bazaki na nga konde soki ezalaki ngate mais so kufaki ngande mutu na salaki te basali na nga baya bisika oyo zali soki bango bazala te lelo nga kufa ba nga mo pe na ngaki na linga te liwa na oyo na bendaki bango bisika na so bazaki ngande nga pe na kangaki makolo na bango ba vanda wana pona beke bango baza déjà na nzela bazo ya pote baya kozwa yo kufa na bengaki basali na ngai ngomona ki pasteur na mwasi na ye basani bazalaki place wana
et eza bango ngane kuna tindaki bango ti babandaki kosambela wana maloba wana nga songo tete maloba ni bango bandaki koloba bitama babandaki kobabana sopi makila ya yesu grâce okokende te nazobenda molimo na yo maloba nyonso wana nzambe nini moto alobenga bi ngane kuna teka wana bongo soki ozotia tembe okende kotuna ye maloba wana akosala nini akoyebiso nde mpe naye kotuna mpa bapi wi na bandaki koloba ngo nga mpe nzambe ayebisi ngo nde yango wana nde nazokumisa nzambe nde naza bo naza na bomoi eza grâce ya nzambe nzambe aza malamu koyeba nzambe na vie eza malamu mingi makasi kozala encore plus na papa molimo oyo andimeli yesu lokola mpe mobikisa azosalela nzambe na kobanga ye eza vraiment malamu mingi donc nde naza na bomoi eza grâce ya papa na nga Richard Kazadi na baprière na ye e yango naza envie yango nakomisi monene na nzambe. Merci beaucoup, ma sœur. Tu veux aussi quoi pour ça? Encore le but du message du magique qui va opérer certaines bandits. Effectivement. Celui qui est cas Ezadi qui va opérer qui est cas mort d'urgence peut-être que appendicite à donner va au pendant la tête deni mzama porte miro wa bongo. Nzambe na lola zwa beaucoup. Peut-être dans l'une de mes émissions j'ai déjà fait ça. Nasi nakutana na kawana ya ndeko lungana ndako za malamu akomi na hôpital ba EBC ozana myome il faut ba opérer yo kaka tout de suite même moyen ya kozonga na ndako exact mais lokola ba parents na bazalaki na est du pays nda EBC bango keno na kende nanu na benga ba parents et puis na ko mutu ya ko vandela na hôpital era ye koya ayebisi ngai na EBC baka ya yo lungana ndako za malamu okomi na hôpital balobi kaka lelo faut opérer ebeleza la baka ya muli ya katogendo sambe to bandi ko sambe ndeko wana kwei esprit moko se manifester kati na ye eza mobali moko oya ederja kaye na era eko constater que mobali aza moto misala ya molili azore biloko na ye akimia keli mais c'était déjà trop tard parce que mobali asia possédaki na nzela ya kosangisa nzo oyo ya ndeko mwasi wana maintenant ndeko mwasi wana maintenant esprit wana ezoloba yo il a fallu okufa lelo soki ba operaka yo lelo olingaki okufa parce que eza oyo tobongisaki c'est que ozo comprendre que kotambola na nzambe eza malamu homme de Dieu parce que nzambe akosaka te eza na bato ebele bazalaka na doute na makambo etali nzambe mais biso tosi tokutana na baka wana eza neti ka ya sœur ezwi temps ebele mpona bato mosusu peut-être bakoyeba na kobanga balobi okomona moto aye kokufa ainsi de suite non mais biso toyebi monene na nzambe toyebi mpe ntango nzambe azoloba nzambe alobaka solo parce que ndenge navandi na bango mibale boye eza grâce au nzambe aparticipe kati na ministère na ngai parce que sœur ye moko c'est une grande prophétesse de l'éternel et madame c'est une grande prophétesse de l'éternel et puis na bandeko mosusu et c'est ainsi que toyebaki na koyoka nzambe tolandi directive ya nzambe na ntango nzambe aye koloba baopere nde opération liwa na ye papa ezali liwa ya ndenge nini me wana koexplike parce que alobiki amoni bandeko bazwa ko ezali banani o banyaba ya bandeko wana baza bamembre ya bato baza non loin na famille et nde toboyi kotanga bakombo ya bato mais baza bandeko mosika te na famille baza bandeko bazali proche na famille et bandeko wana nde ndeko ayebaki na komona ce sont des proches de la famille donc ok bayaki kozwa molimo na ye quoi effectivement bayaki kozwa molimo na ye parce que nzambe ayaki kobakisela ye notre partie mpona koyeba na kotalisa ndenge bazokende na cercueil et nzambe atie maloba kati na monoko na ngai na kosambela na lobi na pasoli fleuve ya makila na yesu liboso ya bino baoyo bozokima na esprit na ye ya motu moko te akoki kofranchir fleuve wana ya makila na yesu nde nzambe alakisi ye ke dans ce moment là nde baperdre esprit na ye esprit ebimi kati na cercueil e bango bacontinue maintenant na cercueil eza vide ti ndenge bakomi nango na cimetière
ere bazoluka ke batombola cercueil po bakotisa na libulu bazokoka te baye kofungola batrouve ke moto aza na kati ya cercueil. Papa par là soki ke na comprendre soki balingo ebele oyo ke bandeko bazokufa balingo kaka ya baopération ke bazopike bacrise balingo mo briske boye eza balingo normal te. Papa nazoyebisa bana na nzambe nakomi awa na retard mpo na nini. Nakomi na retard parce que peut-être baimage wana komona ngo prochainement ndeko moko tosambelaka na ye akoyaki lobi quelque part azozonga ndako akomi niveau ya terminus lemba akoyi alobi amonaki molili bameni ye na hopital moko proche nde alalaki ndeko oyo abengaki po akomiselanga message akomiselaki nga message te pe na ntongo awa tozomibongisa me nzambe azotraine kaka makolo ndeko aye azobisaka no papa nalali na hôpital tala ce qui m'est arrivé hier soir e na bandi kopesa ye baconseil bakuti ke no tension ekiti eza c'était 6 c'est 10 sur 6 bien 9 sur 6 des choses comme ça e alobi bake kosombele ye bakisi nde nayebisi ye no lokola eza ya première fois oyo ozoconstate hypotension olia kobanda komela bakisi nayokaka balobaka ke eza propre te ezo kaka sucre ya na likoka ya noir mela epuis na likayabu ya mungu plutôt ovandi ozolia ndambu ekoremonte tension. Papa ere tozotelemake toya ndeko akwei ndeko akwei esprit de mort a se manifester kati na ye et nous étions obligés ya kozonga lisusu kati na mosala kobanda lisusu kosambela mpona koyeba na kochasse esprit wana nde nayebisi ye papa yo olingaki okufa depuis hier soir mais grâce na nzambe nde ebateli mais na ntongo po abima na hôpital le docteur refusé te situation no eza bien te mais eye kotalisama ke soki azalaka crise wana pour la deuxième fois esengeli na hôpital peut-être il allait partir c'est que eza na bato ebele bazokufa bandeko boyoka ngai soki moto apike crise bowelela nanu kokende hôpital te eloko ya liboso eza losambo et après losambo nde boko déplacer motu surtout soki nzambe alobeli bino nayebi so nasali 1 mois et demi tension eza kaka matiti un jour jusqu'à 22 sur 14 mais ce matin là j'étais tenté à kokende l'hôpital nzambe alobi kokende l'hôpital et nde nabengi baintercesseur tobandi kosambela nde nzambe abandi kotalisa ngai atake oyo ngai nazwaki place tension wana eutaki na bato oyo bazalaki na likambo wana. Je pense que ça lisolo moko molai parce que nazwaki attaque na église mama moko aye ko attaquer mwana na kati ya église a frappé ye na ndenge ya molini ndeko wana ko sur place kati na et na pesi ordre ya kebaka na ba porte ya église et mama wana ko yeba na kubimate jusqu'à ce que nzambe azotalisa monene na ye et la maman yi même ya kolongola bilamba kati na église ko tikala motaka. Oui. Je lui ai dit azo menase ngai ya lobi yo oza na nguya koleka ngai te nayebisi mama wana towelela makambo nguya te toza na kati ya ndako na nzambe oyo aleki nguya ezaka yesu masi e lokola yesu masi aza na nguya koleka yo se ngai naza na nguya koleka yo et on va le démontrer tout de suite mwana no akoyeba na kokufa te et il va revenir à la ville bosu ya bato nyonso et ce frère est vivant, il est là en bonne santé. Et c'est à partir du jour où 3 jours après, on a sali crise ya tension. Et qu'est-ce qui s'était passé? Maman semble la cannabis sauté à Kika jour mais elle a accueilli atindi maintenant moi na moko ya mwasi ya moke. Nde batindi maintenant en mission pour na koyeba na ko détruire ngai. Mais lokola nzamba lobaki na kende l'hôpital te je ne suis pas parti, je ne suis pas mort.
Et preuve ça que tu vas dans un plateau, tu as une émission et nous sommes en bonne santé, nous n'avons aucun problème. Merci beaucoup, pasteur Richard Kazadi. Parce que quand on fait mini babangaka, l'étudiant qui nous a salué grâce aux anadikabois et à délivrance, nous avons utilisé puissamment papa. Na bandeko peut-être des bana baka na musika. Est-ce que bakokipe mobenga ote na nzela simla? Net que awana kino lo sala on se place na nzela téléphone pe que nous avons kosa na musika na bandeko peut-être que bakanga ba on a ba cancer moko ba yebisike utilité na ba maladie mo compliquée, par exemple ba AVC, ba million, ba zobota te ba kyste papa et comment compliqué ba on situation ba dina ba on est que yo awa wanza mazo etizo na likabo ke achaka tene. Est-ce que na nzela simla ne ko priera bande ko tonne ko utko priera de ba mwasi akufaki penza masala à travers yo ta sepi na musika pe que c'est possible c'est là que ba ko ben ko en contact na yo. Papa na benga ka losambo na lobaka ke priere ezali missile balistique à long portée. Losambo eza na force ya ko leka même ba rivière ba frontière ya ba pays pour na koyeba na ko atteindre mutunon sur place azali parce que Bible le dit Dieu est omniprésent. C'est que tozana nzambe awa bisika pe bande ko na nzambe a azali à distance soki kondima na bango na oya biso esangani basali confiance à notre ministère et que nous prions nzambe aza na frontière mon côté l'Éternel guérit et soki mutu ye moko amoni que non losambo ya musika peut-être ye aza na foi kati na yango te alingi ayeba na koya sur place aucun problème nzambe akoyeba na kosalela ye. Je pense que otindala ki bango image la fois passée ya papa ya Suisse et à Monaco qui y a sur place nzambe bibisa le numéro no ya contact papa 00243 900 140 132 okoki kobenga biso en direct ou bien sur WhatsApp et okoyeba na kokuta biso sur ce numéro tokoyeba na ko échanger tokoyeba na kosambela nzambe s'il y a des choses que Dieu peut nous révéler au sujet ya kanayo akoyeba na ko révéler yango et la directive ya nzambe tokoyeba na kosambela nzambe na signifier. Merci beaucoup papa. C'est un numéro ya papa Richard Yawanase. Merci Nandembo Yaki, merci na bande union tout balanda biso na non, c'est moi qui vous remercie l'homme de Dieu pour la confiance. Merci beaucoup. Vous allez copier service chaque fois. Alors commandant ma caméra, bonzami na bonzami lola izofika. Bye. Bye.